quartier, vos amis partout, à travers chaîne YouTube, le message, le même nom, l'actualité politique au Congo. Toujours beau s'abonner massivement, beau aimer, beau partager ma vidéo dans ce que vous avez mingi malamo. Là vraiment, tu es un moko ya communicateur, ya mon mboka Franck Diongo, na combo ya maître Bézi Sao, mais peut-être sur la question d'actualité, trop là vraiment sur ma propos ya Moïse Katumbi Chapwe, natina ya Kabila Kabange, natina ya pouvoir en place, trop la penza. Mais Matali, Bakopopé à Bokechu, sur Seni, jusqu'à présent, pas de consensus entre confessions religieuses, peut-être là sur la question d'actualité en Boka, Congo, dans mon Mboka, Maître Bézi, on a déjà compris ça, Mbote Maître Bézi. Mbote maman nanga Géron, Mbote Belé, na pesi ba Congoma nyonso Mbote bisika bozali kolandanga. Na pesi président honorable Franck Diongo Mbote Ebele. Na pesi ba Congolais nyonso lisusu partout bisika bazali na Australie, na Asie, na Amérique, na Europe, na Afrique, na pesi ba Mbote. Maître Bézi, bonne santé quand on bonne partie MLP et autant. Non, parti ezamalamu, santé d'abord yanga moko ezamalamu, participer ezamalamu. Tout ça na Milulu le 19 septembre, honorable Franck Diongo akoloba devant la presse congolaise et la population congolaise. Donc parti ezamalamu, parti ko fonctionner ndenge ezalaka kaka ezongeli ba activité tout ça moi na stand-by au mona ima ya Covid ndenge yaki. Mais si ko parti ezana en forme, donc moni lelo ezali week-end ya demi-journée, basil tu as na siège. On a un siège, mais malgré réunion au salama, parti ezamalamu. Oui, moi mboka Maître Bézi, to ke penza le matali ba propos ya moi mboka Moïse Katumbi. To kolanda Moïse Katumbi penza na interview no ba accorda qui est a kolobe na tina ya bilan Fachi, a lobe na tina ya comportement na vis-à-vis ya Kabila Kabange bien za problème Kabila te. Azali na problème ya ba proche ya Kabila. A lobe pe na tina ya union sacrée sur loi ya Tiani a lobe te ceux qui ba insister ka koleksa loi na a ko quitter union sacrée. Na ebité lo nyozo préparer na sima Katumbi na lobi déjà aza problème na Kabila te. To mona lobi Kabila Katumbi kamere basangani basali fromo est-ce que venda union sacrée ko résister? Non, nous on est dans le plateau, on a regretté à tout. Naza peut porter parole, il y a Moïse Katumbi, il y a ensemble été, mais il y a émission Oyo Tuninga, il y a démocratie, il y a libre, à Koloba Oyo Amoni, on est à vision naïe, il y a vision naïe. Moni le lolo basaki union sacrée, mutu aïba kiti na nini aïna union sacrée. Mutu na moko ba ibingi ba koteki na union sacrée. Mais il y a propos naïe, on a engagé kaka yi. Donc il y a une polémique qui a été basali batu oyo ba uté ko zana président ba vandaki na président donc ça makambo ya banzoko na banzoko ba yebini ba ko ranger bango moko ba yebini ba ko bongisa po batu ya ensemble pour le moment basali na gouvernement baza ba ministre donc présent toujours aux arana bezo ba kutana présent le rakota conseil des ministres a kozala pika na batu ya ensemble ba ko solo la donc moyena ki na ba polémique qui a été. Mais ceux qui ont Hippolyte Kanambe, et vraiment, on a regretté, bon, ils alliés. Mais les lots de décision, ils ont à l'époque, mais c'est Hippolyte Kanambe, et c'est là qu'Hippolyte n'est pas projeté. On comprend. Pour y avoir président de la République, il y a un garant de la nation. Il y a un qui est Moïse Katumbi. Bon, qu'est-ce qui vous empêche Hippolyte Kanambe a fait ça grâce après ça qui était. Nalandi interview on a temena yoki ndenge yokoloba. Moi ponga pe na mutu efuna landa na yoka ndenge lobi. Alobela ngo par rapport à ndenge nini na ndenge nini. Omoni mutu lelo ngane bona kozala reconnaissant vers Hippolyte te. Na kozongela ka pe yete pona tambola pe na yete. Omona. Donc omoni lelo suki alobi ke ezalaki Hippolyte te ezalaki ba collaborateur na non. Et c'est là qu'il y a Hippolyte qui a une décision. Attends le côté honorable Franck Diongo Boloko, il y a Jikoko, il y a Batunyoso, et c'est là Hippolyte, c'est là qu'il y a collaborateur, il y a là qui sommet. Donc il y a une décision dans la moko. Donc au moins Mboka, on a Sabino le long, on a regretté dans Mboka na biso ba Congolais.
pourquoi tolingi Congo peut avancer te tolingi Congo qui est na bolamu te comment ba politicien na biso bazana koyokana te vraiment et osala nga pasi lelo mona ki ba propos mususu oya lobi boye oya lobi ba oya bazongisi ba oya bafingi donc ekokende malamu te na lobi ba nani ba omona sikoyo to fandi boye na ngongo to koloba boye ba Rwandais ba oseka biso ba Rwandais ba oseka biso ba Zambie ba oseka biso tala élection ya roi ya Zambie ndenge salami elle est dans le calme et s'il peut dans le calme mais pourquoi pas Zambie qui est dans désordre les là opposants wana ya Zambie wana yene mtaka kutana i politique nambe na Lubumbashi o bakangaka yene mtaka président de la République muta financer ki ya nani ali batna ye donc yango to koloba ke lelo ndeko na biso na lobaka milika mo mettre fois géant na bon moko nde to kotonga mboka oyo ce que moni lelo ba papa na biso ba koko na biso balongaki indépendance po bazalaki na bon moko suka suka moni ka likambo table ronde après table ronde moni ka lumumba la kasavu ba bebane ba papa Kalonji comment eloko nyonso na Congo soki bato bakei koyokana na suka bapanzanaka nakopesa l'exemple ebele soki totali lelo na conférence na table ronde après table ronde 30 juin après 30 juin wana omonaki nini kopanzana kasavu na lumumba bakoyokana te bakalonji bapapa kamitatu papa Chombe ba Ileyo papa Mutakanza toujours bapanzanaki et ça c'est de Katanga trouble toujours salamaki toyeti ba ko sala impère mouvement populaire de la révolution papa Tshisekedi na ba Mobutu ba yokani suka basalaki nini babebani lisusu mama na yebi mboka na biso ndeko tambola ndenge nini toye awa na conférence nationale awa suka nini babebanaki esilaki na kimia te babebani Nguza Carlibon akomi na ye ministre bao batengi babiso basoki na moko Mobutu toye na dialogue ya Senko po bakende na suka bato su batrahi lisusu babebani baweleli baposte nayebisa ko esalaka nga pasi toke lisusu lelo makambo ya concertation ya Fachi Beton mais tel a le position commis acteur politique makambo osala oya loba voire même na basaleli ya Nzambe nayebi te mboka na biso tosala jeune prière tolela mpona batolela wapi mboka banda après indépendance ti lelo mboka ekendaka na boyokani te nanu bato mo bafandi bloki te basali bloki mpo baede Congo tala yo moko bapropos komobima oyo alobi nga na condamné nanga Moïse te na condamné nanga Fachi te na condamné nanga IDPS te na condamné nanga parti politique moko te mais maître Bézina kati yo te ça craint parce que le blobi Katumbi abelaki Kabila za mutu mabe abebana Kabila lelo ya komoloba ke ya abebana Kabila ta abebana ba proche na mote komi obangisi te nga lobi boye nga na kokotela ba polémique na bango te nga na salaka politique mpona mutu te na salaka politique mpona ba peuple congolais géant na salaka politique mpona mboka na nga Congo na défendaka Congo parce que na lingaka Congo ekoma ezonga ezala malamu obiki lelo soki basongisaka bato baya kokolonise biso na nga kosenga babelge baya na bango po babelge biso moko ti lelo tokokoka te biso moko ti lelo tokokoka te po soki okoti na polémique omoni nete eza boye Fachi Beton azali président na nga oyo avisitanga na prison Moïse Katumbi aza pe moto a contribuer mpona nga Fayulu pe aza moto a contribuer mpona nga donc ba Jean-Claude Fimba a contribuer ba Bemba ba contribuer nakoki kokotela mutu te nakoloba pe mabe ya mutu te nakoloba pe malamu ya mutu te bango na bango moko bazali bamikolo bango na moko bazali baacteur politique bakoyeba ke soki lelo bakoyokana te bakomema mboka ndenge nini crise monene kosalama na mboka na bolingo nde tokobongisa mboka bato balongola koyinana bato balongola koswana surtout bato bakoluka baproblème mingi ezali kaka bato oyo basala baparti politique baacteur politique yokomonana omonaka bango babebanaka te kaka bato ase na se oyo arépondre baoyo bazongisi baoyo barépondre mboka etambola ndenge nini Maître Bézile tokomona mboka na biso toujours baconflit na baconflit toke mpenza na matali seni tokomona bato basali ya Nzambe banganga Nzambe boyokani eza te jusqu'à présent nanu mpenza batrouve consensus moko te tokomona lobi Dodo Kambasa ki point de presse aza koakize ECC na Senko bato alamuka bango bakolinga bafavorize Martin Fayulu toyebi te
kino lelo oyo babimisaki kadima bato nyonso baboyaki kadima kasi mpe bakozwa ata mo eloko mo kimia moko te po te babisa candidat oyo akoremplace Corneille Nangaa tokoyeba te kopusana moke moke mpe 2023 ekokoka ti nani oyo akozala wana mpo aorganize maponomi atako balobi kadima azalaki choix ya Félix Antoine Tshisekedi mpo te badrible azonga kaka na 2023 koyokani eza te na banganga nzambe toyebi te mboka ekotambola ndenge nakoyebi biso eloko moko moto atrikaka alingaka te bayebaki atrike yo monaki polise kana mbeleka atrikaki abe malumalu bayebaki te toyekoyi bango retard lelo bayozwango imulunda bakorde na toyekoba retard jamais présent akoki kotrike arevesi est-ce que comprendre le problème ya nini dodo pa koki koloba te ke banani bazali pour la muka non okotina omoi biloko wana soki ocrée badésordre mama nakoyebi biso mboka na biso il faut yebake motu nyonso awelelaka intérêt personnel mokolo bato bakowela intérêt ya peuple mokolo kongo ekozala sauve koma bango basali ya nzambe bakoyokana te chaque jour basimbaka bible chaque jour baprêchaka parole de Dieu chaque jour bakoprêcher amour mais baza na amour te bango moko nano le problème eza simple congolais oyo akozala place wana azala kaka sincère azala kaka honnête bakoki kozwa mpe yo géone batie yo mais tolingi kaka moto akozala nalobi ata église catholique bazwi batie ndenge batiaka malumalu mais malumalu asambwisaki église catholique le balongoli na église catholique aboyi kutu aya kutu deuxième tour soki abelaki te anga kosala sous président deuxième tour lere baye kozwa ngoi mulunda yaki na SSC bauti na SSC parti ya nini église ya ngoi mulunda edépendaka na SSC mais ngoi mulunda asali biso mabeti yango na koyebisa bato moto bakotia ye azala kaka congolais oyo alingi bapeuple oyo aza na bolingo ya mboka ngai souci na ngai kaka deux personnes nabaki docteur Mukwenge ou bien défunt cardinal Mosengo mais bato bakowelela sikoyo basango balobi nini bakekutana na chef de l'état n'a rien à voir avec ça chef d'état pas koboma moto apesi bango mwa yo lobi ke bango balobi ke chef d'état mda corrompre mais sikoyo bakekutana na chef de l'état pourquoi occupé de Dokamba bi chef de l'état il a rien à voir na makambo yango na koyebisa yo makambo oyelaka nini le bakoponana bakotinda bapefe na assemblée nationale sikoyo nde mutu bako-examine yango après maître Bézina kati yo te ezaka oui confession religieuse tomoni ici confession religieuse bakende déposer ba PV na bango kolongola SCC na Sainte-Co si confession religieuse bakende ko déposer mais koki kate fallait ba koka bango nyonso 8 au complet mais non le problème est nini ezali toza na démocratie mutu na mutu aza na choix oyo ya kosala ata biso 4 toyokani eza biso nde toyokani soki bino boboyi mais tokende kaka na élection mais le bato bafote 6 nde bino boboyi donc ebimi non sikoyo banani baza majorité c'est ça aussi banani baza majorité mpo bato ya 6 mpe bakoboya bakoki kolinga te babandela lisusu mpo so babi bobandela nakopesa exemple lere toke bake gival frère abimaki élite bon leri Vital Kamerhe a désisté Félix a désisté est-ce que la muka etikalaki te tikali kocontinue te fai luzala mokolo ti bango balongwaki na bango mais bino botikalaki bobi bao majorité bocontinuaki te mpo na nini omoni lelo topuyaka te likambo oyo eza na kote nga na niki mbangiste nakoma na nga na église de réveil mais nasambelaka nzambe partout mpo lelo kimbangiste wana soki abimi asaka congolais eza na likambo soki lelo tobi bon katolike atya mutu na yo mutu naki akosala so magui ndenge malumalu atyaka biso na magui candidat ya catholique ya Sainte-Co babi azalaki ancien candidat ya lamuka na parti ya side oyo apostulaki comme député azwaki mama makambo wana koyebi biso nyonso wana nalobi na yo mboko corruption eza makasi parti politique nyonso eza na intérêt oyo bakowelela
omoni lelo Hippolyte Kanambe aweleli azui lelo abimi atiki yango te atiki kakati nakoloba boyi le problème ya nini bango nyonso witi il faut bayokana mais soki mibale boboyi siko bakobebisa mpona bato mibale mais bato oyo mibale mpe si baleka mutu na bango moko aleka baeshue rambo eyaki malumalu ti malumalu ayaki rambo rambo nde ezali ngoi mulunda ti auti wapi mama nalobi no place wana ekosenga moto aza ponctuel oyo aza sérieux omoni ngonga oyo toana idée to construire mboka toana besoin mboka eza no na bapasi mais tolinga te tobakisa susu mabe mpo eloko ekocréer des ordres ememi bato na glissement lere sikoyo bino bokoboya eloko wana bokobloke yango mikolo mpe ekokendi yango nalobi mikolo mpe ekokendi yango nalobi te mikolo ekokende parceke faute ekozala banani yebisanga faute ekozala banani bazala sincere faute ezala catholique esese mpo omoni lelo mutu moko akatisaka te ezala parti politique ezala église mutu moko akatisaka te azalaka majorité na kati ya congo peuple congolais akoma kobima na conscience na ye moko na 2015 parti politique moko te église moko te mais bakokaki biso balelaki ti telo wana tolongola yango donc il faut baki bapeuple congolais bakomi conscience ya bapeuple congolais ekomi na mboka na bango balingi lelo mboka na bango ebonga donc bato bakatisaka te ke oyo biso toza majorité na parti oyo biso toza majorité na église nikisi. C'est ça aussi, peuple oui, congolais, parce que le peuple congolais nous a commis la conscience na moko éveillé, a commis le loko sunga pas sunga mboka na ye. Mais le loto koloba boye président de la République a vendu ne kimia. Bino moko boko vendre makambo te. Même temps mikolo ko poussana. Mais pour le dessiner mutu, bako dessiner mutu la jour moko ti. Pour la mutu elle comme pas installé, aba na préparation, ya ko préparer ekozwa mwa ta nakoyeba te makambo toboyeli pa Hippolyte Kanambe yango kaka tokomokende nango biso moko biso na biso moko ekosimba te nayebi te nzambe tokota jeune prière mpona mboka ata ya 7 jours basambelela mboka na mboka nayebi te tala bato bakowelela mais walesa ye wana aza na ngomba akobondela nzambe apesa kimia na mitema bato po yeba ke lelo bamisusu oyo bavandi abo bakosepela mobulu ebima yango na yebisu na bolingo nde tokotonga mboka oyo le mpe bokolekisa mikolo bakotya président na seni président na seni abi te ngai mpe namoni ndenge ezali boye ngai mpe nakoki kokende na seni na loyenge te bon namoni tobana na recensement okomona place tokokende yango nayebi yo géone tokosunga mboka oyo soki kaka bolingo ezali soki bolingo eza te bakosunga mboka oyo te. Oui, vraiment, eza mpasi mpenza na banganga nzambe na biso tokosenga mnoka boyokani eleka nyonso parce que 2023 toboyi tokende na glissement wana ekosalema pamba te ekoluka ete makili etanga makambo ebele esalema ekozongisa su mboka na biso nsima maître bezi tokende mpenza na mematali état de siège kuna na este ya mboka na biso congo lelo mpenza bakomona lokola mingi ya badepute oyo baza kati ya assemblée nationale mpe badepute provinciaux ya este kuna bango mpena nde bazali na kati ya makambo oyo etali guerre na este ya mboka na biso congo tomoni babaki susu mikolo po te basala susu état de siège econtinue pour kimia ereganye na mboka na biso congo tomonaka papa na biso président Mboso abetaka lolaka alobaka badepute nyonso baza na bagroupe ya baarmé kuna bagroupe na bango kuna badepose baarme babima na bagroupe mais c'est comme si likambo yango ekosalema te tokomona malgré FARDC ekosala mosala mokolo akolamuka boye bato bele bakufi bakoteli bato donc eza kaka mpasi mpona este ya mboka. Non, le problème est aligné. Mboka eza vaste. Oyebi superficie ya Congo
po olongwa Goma ti ola babunya wana trajet za mulai soki mutu abeli soki bapese par exemple kisa malaria echauffaka lisusu kwa maladi état de siège pe eza bongo pendant que tongo luka kimia côté pe komona pe bato wana bakoki kobanda kotante boyeba ke kimia ekoyambala moko te kaka lelo po bato wana basali ba 20 bafandi bazamba bazala mama ndoki bani mais ma jeune si lelo oyebaka boteka bagero te banani eza bapoliticien ya mboka oyo na bagénéral ya mboka oyo nalobi na yo leri bakena afo bakende Saint City RCD Goma toyekozwa bafe na biso ba Roger Lumbala azoba or ebela kena nango Bunia Goma Uganda azoba une séance blanc aki kotekala mikili ya poto basaki na baintérêt personnel baki na baintérêt ya Congo te est-ce que après guerre wana kimi ekotaki na Congo kimi ekoti te maintenant koyebi biso pendant leur guerre ekosalama kote bakoprofite bairanium ekobima bakolte ekobima bacuivre ekobima bango bakoma bariche bato nyonso basala guerre wana basalaka guerre il faut bake guerre oyo eza kopa bacongolais nalobi na yo guerre oyo soki esili kopi mpe esili yo moi te mikolo oyo kopi ya coltan na Rwanda eza masusu te po tout eza susu te ekomi sikoyo eta na ete bateka siko bord soki olandi bapoliticien ebele na mposoki na mosusu généraux moko boye généraux wana apame na salaire à $300 mais généraux wana otrouve na mosusu na ba 7 immeuble ba 8 immeuble aza président équipe pendant 12 ans azwaka mbongo wana wapi azalaka pauvre RCD Goma nde mutu elukeli biso makambo RCD Goma oyo na bato ya ipolitike ya nambi na bato ya baoyo ya baparti oyo ba-MNT le basali baguerre na bango ale mutu na territoire na ye akangi secteur minéré na ye atui bagroupe na ye apesi bango mandoki soki force armée ningo ya omona signali bango armée koya libo déplacer baoya nzela bobo tenter bango guerre okomona infiltration eza makasi yango moni état de siège fo barenforcaka yango voi me bagouverne mosusu baleki bazalaki na cope nango yo moni te ke ambassadeur ya Italie yo ambassadeur otiki vili akende koluka nini kuna bapesaka mpe covid yango nayebi so Margot oyo mboso akoloba eza na raison mais un jour bokomona bato bacréer badésordre oyo bakozala nayebisaka bino comment guerre na este ipolitike na bakokosisa guerre te akoki kosomba baarme te tala lelo état de siège ye minute ya moke tomoni mwa kimia ekoti naza na mutu aza na Uvira aza na Fizi na ngongo tokoloba bo RCD RDC erécupere bavillage ebele bakenye babotoli basud africain pesi bakomi mpo na nini soki mboka na biso ipolite alingaki mboka alingi koforme basoda aforme basoda te tele bacolonel bagénéraux batindi bango kaka bakende formation na Bruxelles awa na 2003 bakimi bakoti bake ngunda bakenda ngunda ti lelo babaexile officier supérieur est-ce que banda mobutu aforma basoda solosolo est-ce que ipolite kenda baforme soda aforma soda te akina besoin keresila te menga na kotuna yo lelo soto bama bao na par exemple mo neti Shadari ndenge azali anaki ka secrétaire général ya PPRD akina salaire ta foko ma ministre intérieur wana est-ce que mbongo Shadari aza nango ba immeuble aza nango mbongo wana euti wapi sikoyo ye azwi mbongo wana wapi yango nalobi boye nga babi derrière te mais fo bayeba mbongo wana euti wapi l'état na biso efo asala ba-audit na mutu nyonso oyo asala bandako ebele mpo tata nomo atikeli héritage te batikelaki o te tata no par exemple neti bemba atikelaki bemba ba héritage yo bimi mbala moko bina mbongo ebele ozwi mbongo wana wapi guerre este nakoyebisa yo bato ebele baza na kati chef de l'état ye mopa ayebi ke baotera baguerre oyo ayebi bango yo mona te ke basoda na biso na front
se retrouver bien pour le moment. Bâtir mon esprit, mon salaire à malamu, il y a une guerre comme on dit. Et les sièges, à 2023, biso sous ce guerre ici dans la RDC. Kimbi et Kota. Peu bateau sur basa complice, bakanga bango. Justice, dans le bino, Mamadou Ndala. A Tchara Kimi, souki le cimetière à Kitambo. Moussa Mabe. A Tchara Kimi, cimetière à Gombe. Général Nga Baouma, Asuka Liwa. Et pas Kanani, il y a Hippolyte Kanambi. Est-ce que vous avez même non, les lois sont bongotés. Non, les lois sont général, sont compétents. Les général, ils sont solo, ils sont mandoki. Nalobi Moutora, John Numbi, Kabila, là, c'est 4 étoiles. John Numbi, c'est un civil. Oh, biso na Santo Benga, wa Nyangundu, Aziri Mouboaboa. John Numbi. John Numbi a fait la formation militaire. John Numbi a fait la réalité. Réali, règlement exercice infanterie. John Numbi a fait armée à combien de parties. John Numbi a fait un règlement militaire, a fait une discipline militaire. Mais Kabila a fait la moto avec Kabila, a fait John Numbi 4 étoiles. Moto à civil, bon, voilà, tu sais, pété belé, mais guerre beaucoup aussi, ça m'a dit. Peut être qu'on peut ça John Numbi wapi. Mais qu'on peut ça une force aérienne. Mais la civil, John Numbi, qu'on peut ça force aérienne. Dans la force aérienne, John Numbi, à cours de pilotage, aviation, na yeba kelo ko bapesa ki ete ba Delphin Kaimbi civil ba ko pesa demi sarma o muto abenga ngo sarma donc eza unité moko ya blaguité ya service de renseignement militaire bon il peut sabato abongo est-ce que Hippolyte linga kibiso akine ko mboka ti nalobi na yo bino bobengaka muse na bino soki muse soki ero national na bino wana tete nalingaki biso te tata wana ye toyambi na boboto yokati so biso tolingaka te yanga okota na mboko mais tete toyambi ye atu les gens na biso Tshisekedi akangeli biso papa Tshisekedi ake na prison atu Bizimakara apesi ministre affaires étrangères rwandais atu James Kabare atie chef état-major atu ba général na biso atini bango na kitona kopa Hippolyte na itona okomona bambusa mabe bakei ba général Liwanga ba général bambusa mabe okomana ba major bokope ba connaît ba général bokope tala ba général o batangi o mobuta Rwanda akomi kobeta général na biso fimbu est-ce que tato alingaka biso Bugera akangeli biso nzela Gombe mutu aleka te lokola ye akolaka na Gombe est-ce que tato alingaka biso omoni kote baboma armée oke soki musée azalaka ma patriote aka kosala nini eloko ya liboso arekite basoda Mobutu achange boka idéologie lelo na Afghanistan nati me bakoboya bagénéral na bango te na Libye Kadhafi akimi batu bagénéral ya Libye baboyaka basoda te bagénéral bango te bakoyede bino yango nayebi sio makambo ya guerre oyo il faut barenforce babongisa armée soki armée vandi bokomona trouble aussi na moko infiltration nyonso ekouta awa eza na namonaki na kati namonaki basaki mpe eleko ya malamu balongoli Jeannette Kabila na commission mix ya matali défense kuna na pael du peuple bapekisi mpe mama Olive akotaka na bacamp militaire nalobi Olive bakopekisa c'est tout à fait normal soda asalaka politique te yaka kosala bacampagne ya politique na kati ya camp te soda azali ya politique yo koyela biso politique na kati ya camp te dede Jeannette Kabila aza na compétence akozala na place wana te mpo ndeko ne mokuta azalaki président de la république akokotya kimia te ebongo ye akosala nini mboka na biso eza infiltré bolobaka bato bayini moko eza barwandais non na biso mo bacongolais mpo lelo mouta na kota il faut mpo monguna kota yo mo il faut pesa passage mama este wana uranium Angola Rwanda
aza na uranium te mabi meilleur producteur ya uranium meilleur producteur ya cuivre ya cobalt rwanda aza nango te sikoyo nani atekelaki ye keba na balettre r nalobi na yo batrahir biso nga nasengaka na chef de l'état mwana légende il faut akanga bango mutu nyonso akozala na complicité nalobi na mapping batangi bango awa na mapping bacrime humanitaire mais bato wana bakotambola bakowangana nini neti tamboma bakowangana nini tamboma basala déclaration lobi na beti eloko wana ekwei ye moni abomaka bameme obe bataba aboma bato nalobi mundele kutu akoyokela biso mawa akangi roger lumbala me oyo basala biso mabe tini oyo baza na kishasa bakosala bango eloko te yango moni bakomi bafiere bakomi koleka mpe na tv bakokumisa hippolyte batikela biso bakoki te batikela biso peuple tozwa charge na bango totala soki bakotambola na bazandu na baville na meya mpasi mpo na mboko tokomi na biso presque à la fin émission na biso na maître Bézi sao maître Bézi tolobela nanu mamatali combattant oyo évoluera mingi na mikili ya poto na nkombo ya bokechu oyo mpenza akotelemela concert ya werason oyo akobeta na septembre awa akotelemela concert ya kofi akobeta na new arena vraiment ya lobi ete ya Laurent Sokoko oyo aza pétrolier évoluera kuna na Angola akokoma candidat président en 2023 nayebi te bokechu esi akokita mpenza réellement paris esika bayaki bakangaki asaki mwa mikolo ebele kuna est-ce akokita mpenza mpo apekisa baconcert te la folie commence par les gestes mais yo mwana teke ya folie bageste elakisa moto abandile mosu liboma ti nalobi Sokokoma donc ayene na Congo akomi président de la république mpasi nini Sokoko asali na mbuku mama obimaka mosu bakotaka na Congo eza loko na place moko ye kaka eza loko bamboka mwa mike oyene okokomi ni président ye Sokoko acontribue comment ye na contribuera la bokechu acontribuera na ye mpo abwakaka ye wana yali barêve bandoto tala Sokoko na ye biso bokechu akosaka yo akosaka bosoko tala malheur à celui qui confie à l'homme a confié na bokechu va confier na ye obona babiloko na yebisa bango donc politique mosusu soko afani na ye amoni pas cité nayebi te nde nakofote Sokoko yango soki Sokoko yango soki nani soki pétrolier yango soki nini asala nini na Kinshasa ye asala nini na Congo ye oyenoka okomi nokaka mama moko bimia président Oscar Machala mama lala abenda mukila yebi te Oscar Machala abenda mukila ndeko Moïse Katumbi komi nani abenda mukila mboka tembe papa ayebi na pasoni Dédé Bokechu ba interdire ya kota France akoki kopêche concert na Zénith ndenge nini omonaka aloba ne biloko na sentiment mais nga nayebisaka kobundisa no bato te Bokechu wana no osala elilingi ya pamba soki olingi komba Félix azani awa yo yaka osala bamarshe awa tondima yo ya badistraction napesaka moninga na nga conseil amona kona nga na oconseiller mabe leka auti boloko awa ebele babendanaki yeba mpe kombango na poto wa eza deja ya kokabwana mpo basali facile ya corrompre bakabwani na corruption nakoyebisa bango vérité nasolaka presque nde bakokombate ebele komba na bango ezalaki bien le bazalaki toyaki biso nyonso ensemble to bakobundisa Hippolyte mais ndenge Félix azwa bokonzi komba wana ekufa nango nzela tala Bokechu moso araisonnaka bien auta kokanela sufa ile est ce que omona Bokechu araisonnaka bien Bokechu niveau ne lokola bana maternelle mpo motu aza na raisonnement bien moto alandaka Bokechu soki olanda Bokechu eza lokola ozonga na maternelle mpo tala baargument ya Bokechu na façon de parler na ye na ndenge ya avandaka un responsable père de la famille akoki se comporter ndenge se comporta bango lelo miziki eya nango na makambo ya komba te biso toboyaka miziki le toyaki na makambo ya Hippolyte mais lelo oyo tokoloba boye tokolinga mboka ya avance mais ya koluka nini eya rekili Bokechu bino bato ya poto bokóma na babino babindele
mais bakoma ba français bakoma ba français ba belge ba bolandaka biso ba congolais poani ponga na congolais ti lelo président na ngeza na Félix drapeau na ngeza kaka ya bleu wana omonaka wana ya oto tambolaka nango wana bino botumba na bino drapeau bolongo na bino mais bolandaka makambo na biso point omoni ke ba combattant mo ba combattant te ba komba ngulu basa bana combat biti te mutu asa na conscience asa mayele asa na bongo to pesa lelo neti ba makelele bakoma na bon par exemple en français ba petit oyo abetaka na Belgique comme nani petit so na Belgique Lukaku est-ce Lukaku ko bule suma ma Congo akolo baka bon d'origine makoko kota na vie politique ya Congo te mais bango ba kota rapona ni po ba ke ba bololé biso de sala ba marche biso moko to nyoko maka aw biso moko ne to bundela ka mboka biso moko ne to betama yo betama te donc au minimum moment petit dans innocent au saline le côté yo pe ba pesa yo ah sokoko yo ba pesa yo au moins ni pas cité ayi ba komi présent na mboko oh ta na mboko ya mboka tembe mboko na ta omoni ata ba tuso baganga ki o to bima ba président o na eli to c'est l'élection 2023 bon moi nde ba tuso ba binda mikila. Maître Besto, comme nous sommes presque à la fin de l'émission, tu as qui nous moi na mboka Maître Besto, zali moko communicateur, il y a Franck Tiongo, to kompenda na suka Maître Bezi, mais quand on koloba non na mama ok, si j'ai papa molé, et le roni boko là na papa molé a le moto na ye. Ya bino nini guerre na papa molé na on a Franck Tiongo ni ko bozo sango. Franck Tiongo soka limbisa nga guerre silati. Mouzalo ba la guerre sera longue et populaire. Comment ninga na vina ninga ba saka na congolais te. Pona nini? Est-ce que oyebi ke mutu soki ayi ko sala pa na yo asali ka 6 mois alongo journalier faut engager. Mais mutu asali 12 ans. Garçon na lobaka na bongisa fwengi nanga. Asali 12 ans chez monsieur wana ne malemba te comme les Raïdi Kaba. 12 ans. Moutouna ba bengi na gouverneur ya Matadi. Journaliste yana azamu deux fois journaliste bon rappelle na chaîne. Ba ko benga pe caméraman na yo akei wana sentiment. Tout le monde a rappelé président de la République avec ces journalistes moko boy. Ceux qui a sali ba plaisir. Ce que yo chaîne yo sala motema mabe ponani. Alors na la déclaration à garçon là. Aleki na TV lobby avec garçon lobby à Longwe. Voilà, batiki a commis sous pas garçon que oh a fait des recherches. Moi on va le dire oh na ibi ata motorola nete ata micro te ata caméra te on a reporté les malemba plainte to kene na justice na suka. Siko tellement nga na li combattant nazali muto na bundela ba peuple. Ya on a dit ah bon moi ni comportement tata wana. L'air a finga ekati l'air a finga nga bino katinga na kosela ke makam na yebi bien po ba ke lolo mboko yo mboko esa ya bantu valeur ti mboko eseli ya biso tout obundeli mboka bato ba bundeli mboka surtout ngai na bundi mingi nani ngaba sala ba jena ngati mais lelo na ko pesa exemple via se comportera mal tel asanga ba argument lelo na moni mwana soki liza batie ministre de santé azata accord médical te akobeta mutu tonga ndenge nini na yebi te mboka na biso soki otambola ndenge nini wana za ba efa ngobila mais okoko tshela biso pe ba cordonnier ba yena biso cordonnier moko boye comme le ministre intérieur est-ce que zalaka po ba ke famille mo ba égoïste ba kabolaka bango na bango. Maître Beziso comme na fina suka kuna pe junior le malemba yepe kuna zo kotela ngobila kokende te kuna pe kambundo ngobila kokende vila Kinshasa triomphal pe a moyen te salité to bite suto suka to komina biso général benda mo ndambo benda ko mo moke ngomba ya gologota o ngobila cheli biso ngomba ya gologota ngobila cheli biso kuna na triomphal côté papa Titsenti c'est que na betaka discours ya suka wa metala ba tele biso ngomba tala ki bite so ngobila olinga sala biso ni biso bana kasa no tele zandu ngobila papa boni motema mabe wego zandu olobaka lelo zandu combien de mois to komitala ba 7 mois te depuis kanga zandu ata barre de fer boko na yete na moni nde babuka zandu
mabendo ekolongwa na zando namoni mutuka moko omemango eketekango na limete mama o mais kitana on a zando to ça pende mission on a zando atako bakoboya comme na biso na suka merci bon action de partout à travers Congo Lisanga télévision maître Bézina moi mon pouce pe sa numéro on a ba onyo so bakoluka ko contacter no numéro na yo plus 243 90 266 95 22 on sort bien na koyambaye to kosolola oya conseil à conseiller oya kofinga finga pe na finga kalanga o pa koloba mabe o kanelanga to o neti jeune mo ba leki mutai police kanambe mo boy ce qui jo mambeta alobi yo na la ça to beto masasi yo mo betinga masasi tala i politique na pouvoir aina mandoki aina ba armée na banga kete bo ngamba na ko banga masasi na nzoto wanga merci na sepili bon on a qui sont de partout à travers Congo Lisanga to inasuka tuendeki bino mwana mboka maître Bézi na perte sur l'actualité politique pour le Congo to komi nasuka merci na Gédéon avec bon na sima caméra merci na baono so na so partout dans le monde entier intendant de caractère mon vieux David Olito JBB papa social depuis États-Unis c'est les Tunga de Lausanne mon vieux Victor Kapesa vraiment ngobila musala mabe mais quand un peu ko bongisa côté bana Congo ba sepela le biso to senga to zaka besoin ya kimi est social biso za mala momingi ko za kitoko ngapi so nzamba zoni te to kutani na mikoza likoya